Bonjour, bonsoir, fidèles spectateurs de Molakisi Télévision. C'est l'heure à laquelle vous nous suivez partout où vous êtes. Ici, en Afrique, en Europe, en Asie, en Océanie, pourquoi pas en Amérique. C'est le vôtre Molakisi Mwanankasi Yaïs. Bel et bien, nous sommes le 25 septembre 2025, en Afrique, précisément dans la ville province de Johannesburg. Naye koloba lelo, naye koloba, naye vraiment na sentiment te, naye na kanda. Mais avant de commencer mon émission, je dis un grand merci à celui qui a produit cette émission, le président Tadeo Kabunda Wetu, RGN. Le président Tadeo Kabunda RGN, je te salue mon président, Omepekawana Production, Tadeo Kabunda, président ACPLT. Maître Tchenchu, Maître Tchenchu, lui maître, maître CDDor ACPLT. Hein? Boss Samuel Tabia la paix, le boss ya Dieu et Kalange Bar, asepeli na makambo ezalaka na communauté te. Président Patrick Mavungu, soki otelemi te ekozala pasi. Touti komona le seigneur de la ville, le boss Mohamed Moleka, elongo na fondation na mama Charity Moleka na Emeka Pongo, maître Jude, basanganaki mpona kobundisa ba sportif oyo ba lutte contre le banditisme. Mais banditisme yango ezosila te. Banditisme ezosila te, ezosila te. Je tiens vraiment à remercier ba maître oyo base respectaka. Soki nakei na Queen, namoni bongo le général Masoko Pele, balobi maître Masoko Pele azongeli bongo boulot na ye, azongeli vraiment abiki te, naza sportif, nasala boulot na ngai. L'intendant de la diaspora, balobi intendant mpe azongeli bongo cope na ye. Omoni ba Queen, na Queen oyo bato tu bazo, ba maître to bazongeli cope na bango. Ba maître mal à l'aise, bango to bazongeli cope. Toye bongo na Yoville, ba maître Selo balela maboda, maître Selo a préféré alani maboda. Maître Selo azongeli travail na ye. Omona ba jeune baza wana bazongeli, ba maître bakoma kozwa conscience. Mais eza na ville province moko oyo naye kobela lelo avec kanda na kanda, ville wana vraiment faut vraiment kopesa yango mpenza baptême. Il y a quelques mois eleki basalaki buzoba wana mpe na grand frère na nga Smith Samala, babengaka mbeli mbeli. Boss na nga pesi, na otanga, boss na nga pesaki nga na munduki. Jeune wana bikaki. Jeune wana bikaki soki tozwaka ye, naka totike mpenza na prince tonguru tie mpenza masoko na prince nzoto boma na prince nga molakisi na nga mpo nga azalaka kaka kutu moto mabe epo moto malamu mokili azalaka te. Bandeko avanda na loba tozala image oyo na mikili ya poto maître Cédédor siliki tozala image oyo bongo tolanda. En fait, je suis vraiment très très fâché contre ba jeunes, ba anti-valeurs d'Afrique du Sud. Ba faux jeunes wa Afrique du Sud. Oyo ba beti mwana mobali pe ba tike mutakala likolo ya mwasi. Maître Tienche, Maître Volcan, Yannick Kinia, Poison Kasereka, bino nyonso tout ba master tout na Afrique du Sud. Samuel Tabiala ya boye te. Oyi jamais kobeta mwana mobali likolo ya mwasi. Biso tu batrompa biso. Mwasi soki otrompe oyo etali ye, okozwa te parce que mwasi moko ya libala ayibi aza na bana 4, aotrompe mobali na ye, bakangi ye na makasi te, mobali yango aviole ye te, botike motakala likolo na yango. Mais c'est un truc de ouf. Ngai maître CD le médaillé d'or, soki masa na nga moko na kati ya bato batikaki ye motakala, masa wana naoloba boye alobisa nga te vine mobimba alongwa humain, manque d'humanisme. Komo okotika mwana mobali motakala likolo abimaka na mwasi moko boye, meme mwasi intel batinaki na makasi te, baforce te, batika motu motakala lelo moko soki aviole mineur i baviole mokolo aya amoni mokolo moko bazoleka aviole wa botike motakala bobeta ye wi balingani akangi mwasi na makasi te. Me bino tellement boza bazoba, tellement boza banyama, boketika moninga na bino mobali motakala mpe bopublie yango mpe bozoba lapa na miraille. Mais ntango namoni video, j'étais choqué. Étoile du monde, maître Tientie, mboka na bino boye na kamwe, champion Zulu, tala makambo oyo vraiment, hein? Makambo eleka na mboka na bino. Tabia na Samuel boye boye te, mama leki odile boye te, bamboka na so. Bomoni image wana, wana image ya maître Cédédor. Maître Cédédor vraiment fâché, asiliki, adiraki Europe abi trop c'est trop. Bobeta mwana mobali ya adulte. Ntango na oloba na profite mpe natia ba image ya ndeko babeti. Mikolo tokomi na terme bapekisaka adulte likambo te. Adulte ya 4 ans Anita alamuki abinaka mobima na ngai na jeune oyo. Et puis Anita yango aza mère de 4 enfants. C'est une mère, pas une mère ya mwana moko ya débatté. Anita mère de 4 enfants. A décidé de na jeune wana si c'est vrai ou faux. Bino ba maître oyo bokomi na bino inconscient, ba maître bokomi kosala kuluna na mboka oyo, boye oloka luka mbongo, bokomi koya sujet kotikaka bandeko bino mibali mitakala. Problème te. Tokontele bino po deuxième botiki ya bino totika mitakala te. Ya bino mitakala etikama te. Oyo akundama na mboka oyo akundami, toza mabele, tokozonga na mabele. Président Badjo, avec tout le respect, Président Badjo, avec tout le respect, Président Badjo, avec tout le respect, Président comment le kala Witbank eza yango te. Ba image bomona mwa mbala batiki mutakala eza na Witbank. Eza na Witbank Mpumalanga. Witbank bokomi ko exagérer la buzoba. Ezaka bilongi moko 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 moko. Eza na jeune moko wana Godard, eboso batita bitumba des fois des fois akobunda te. Eza na Godard, un maître que je respecte, RKO, responsable, mais comment quand on a ba distraction makasi, maître RKO, Umaga wana kutu nde narataki. Moi ça Umaga, on la vidéo oyo tosolaka bien, natanga kombo te, moi ça Umaga. Moto na parcours ba mboko. Umaga vraiment nga na rataki yo nga molakisi, na rataki yo na biso bosala na baro wana soki nazwaka yo, amona na sa mabele. Nayebi suite te. Mais bon continuer. Pour la mala kanda, na mpenza na kanda. Zambole, zambole eza nini père? Zambole boza mibali. Surtout bato bato bapenga passe na liste na zui eza RKO, Zambole, Isidore na Medio. Maître Kamba, Maître Kamba concentré cage, Maître Kamba concentré cage. Champion Rodrigue aza wana na Mpumalanga. Champion Serge aza wana. Soki Jimo concentré Serge cage plutôt Obunda. Champion Kamba oza na venir, aza nga soda molakisi na lobela yo. Champion Kamba na Mpumalanga, Witbank oza na venir. Bokota ba distraction na te, basombeli bino 5 chassés ya lomo. Bokebeta mwa mobali botike mutakala mpona 5 chassés ya lomo. Ata bino moko. Anita, surtout vraiment adulte, grande dame, vidéo eza mpona yo. Vidéo wana oyo batiki ndeka mutakala oza nango. Ndeko wana ça défendre bien que non, vous avez une relation familiale. Na fin si tokoma famille. Si c'est vrai, il n'y a pas une relation entre vous et le monsieur. Ou il y a une relation, c'est déjà une grande dame avec 4 enfants. Avec cette vidéo, vous pourrez poursuivre ma délinquant wana na justice. Anita, oza mwasi na grand, oui c'est un grand, grand mingi na yebi ye. Bisika asalaka bisika moko boye, ba mboko oyo tosala, esika risque oyo moko osala te, esika na na osala ba, na salle de mort, eh, na mbongo ebele na salle de mort, na kosala te. Salle de mort. Anita oza responsable, si c'est vrai, bozalaki na relation te, na vie mingi okoma pe obima na jeune wana ndenge ya cachette, oyo esalami wana, bino mibale mwa moke aza te. Vous êtes deux adultes. Oyo bosali wana communauté congolaise, et puis naza koadresse na bato bazalaka na Witbank, soit disant ba président communauté, bolongola bino ba titre wana. Il y a plus de président, il y a plus la communauté na Witbank, parce que Witbank ekomi na buzoba. Trop c'est trop. Napesi docteur Trésor raison ya Zion ndenge abenana na communauté, tolobaki docteur wana aza oh docteur wana charisme ya Lolanda fier, non, une communauté pareille, communauté ya boye kobeta bana mobali botiki ye du début jusqu'à la fin, bolumbu emonani bopublie yango mpe, non, vous êtes plus que des méchants. Mais bato mpe nga mpenza bataka bomérite mpenza mawa, bomérite mpenza mawa. Non, ça c'est humiliation moko grave. Bomoni maître CD, maître CD aleli abi bato bayebi na groupe wana bobosana ye, chasse bakuti na niveau wana bato maître CD boza wana pe te, boza te. Joburda tozwi bino déjà photo na bino, tozwi yango déjà na communauté kota Patrick Mavungu, toa nango bakombo na tangi oyo na nga moko toza ba photo na bino. Nazalaki journaliste, j'étais au Witbank, j'ai tous vos photos na pesa na communauté congolaise awa na Afrique du Sud na Johannesburg. Eleki, eleki maître RKO, maître RKO nayebelaki makambo te, maître RKO, Maître Kamba bato nalelaka na bango wana awa tikala yo baumaga na bino bazambole oyo baisidore oyo banani je m'en fous na bino. Maître Erka ozongelaki yo, Maître Kamba azongelaki yo, Président Badio nayebi bakoyoka yo. Président Badio, vandisa bayaya, vandisa banoko, solisa bango boye te. Toza oyo basambwisa wana eza eloko ya mibali, eza ya basi te, eza eloko ya mibali bazosambwisa. Nous chutons vers la fin. Merci beaucoup na président Tadeo Kabunda ndenge assisté émission oyo eleka esalema. Merci beaucoup, président Tadeo Kabunda, un Muluba de luxe, un Muluba qui se respecte, un Muluba à majuscule. Na lancé message na président Trésor Djoba na Bank. Président Trésor Djoba na métro. Tu es un grand, tu es un frère, tu es un Congolais. Soki botalaka barelation, nasololaka na el, nasololaka na tel, nasololaka na tel, bozoboyo kosila te. Bomona Jobu kolona nde esili ndeko atelemaki, nasololaka na ye, me nakoti na prison, akangisi ye nano. Ntango abimi, ateyami. Ntango abimi, kolona mpena na Afrique du Sud na Jobu ayo elimine. Maître Solo ya ye ayebisi Jovu te, tolingi makambo te. Maître Raza ayebi te makambo te, tobeti na pike pike, totika toluka mbongo. Oke na Queen, omona ba général Masoko Pele babi te boye te boye te, bentanda bavandi babi te boye te boye te. Omoni ke makambo esili tu bakomi okende cop Witbank, Witbank pour chuter vraiment. Nabombaka bisika mobali natiela bino mpenza soko video yango ntina suka, boyoka nde basambisi mwana mobali, boyoka vraiment bamaître Jobu oyo basala barelation na bamaître oyo basali buzobo. So mpenza bokoti ndeti nga majo, namonaka elongi moko oyo esalaki vie nanga mbelimbeli buzoba, namoni yango awa. Ha, bozala minduki efumalanga, botamba na minduki wana po biso minduki ya enregistré tobet. Et puis bokola bangai nde bolakisi na nga batinda bacriminel te. Nga moko mwana oya mpenza epai na mpenza cra so mibale mibale misato misato, nga bolakisi na réfugié na moko soki bala mikanda bapela bapermis minduki yango. Minduki yango soki oyebana bakoze esalema. Trop c'est trop, trop c'est trop. Osaliri ba mibali boye, ndeko na mobali osaliri ye. Mwasi yango abimini aza mineur oyo ebina mettre CD d'or. C'est une femme adulte, une femme adulte alamuki, adeside abima na mobala mokolo bongo mpe alebokangi mibali, botike mutakala mponi bokangi mwasi te. Il fallait aussi aller bo arrêter mwasi, botika mwasi mutakala, tondima bino. Vous faites like aux hommes, vous faites ça aux hommes, pourquoi? Witbank, botelema bato wana, bato wana moto a nga Nzambe molakisi eh. Pas mal. Mais président Trésor Nzeba, zwa charge na yo. Président Badio, zwa base sur sa base. Tout excès butu, tout excès butu. Tosalela téléphone mpona moto ya bango bango traité mpenza te. Donc veuillez nous comprendre. Donc merci beaucoup à président Tadeo Kabunda wetu RGN M majuscule, je répète encore, moto asalaki to produire émission oyo. Je dis un grand merci à Boss Samuel Tabiala, le PDG de Dieu et L'Ange Bar na 145 Queen Street, et pourquoi pas à le boss Stéphane Mabila Mabilos, le pape de l'église catholique et Crystal Club. Baby, tozo bongisa quoi, innovation, tobongisa, tomodifier bientôt Crystal Club na elamba ya sika. Bona nete mbe mwana ya elamba ya sika. Merci beaucoup aussi à le big manager, hein, le big manager Chindi Kogan. Merci beaucoup na ndenge bozwi idée makanisi ya kobongisela biso église catholique Crystal Club, bisika bandimi bamelaka communion. Merci beaucoup à les managers ya J. Lange Bar, hein, le big Pirikas, pourquoi pas à IGF Kapongo Eric. Napesi bino tukuna mokambi bula na kati ya J. Lange Bar, napesi bino mbote na ba budget, napesi bino mbote de la part de Molakisi mwana nkasi ya Yesu. Balobi disons non fondation la mama ya mama Charity Moleka elongo na le boss seigneur de la ville Mohamed Moleka, bato kosala judo. Après judo boyokaki bale ezoya siko bala yango ata wuti benk boyaka ate po soki boye bokozala corrige. Oyo basalaka makambo wana te, oyo bosali ebayise bato mobimba, ebayise sikoyo bino bolongo ke te oyo nde biso. Merci biso wana tokotala yango nde bokoma. Bolobaka oyo oh, biso ntango mpe ntango mpe ekozwa bino oyo mpe biso boloba yango eza anormal. Botika ndeko na bino mibali, bino boleki bosambwisa bango, bomisambwisi na bino moko, bomisambwisi na bino moko. Jeune moko na tanga kombo tina Witbank, obima na basi ya bato. Jeune wana azobima na basi ya bato, boyebi azobimaka na basi ya bato matin midi soir. Ntanga nanga kombo na ye te, boyebi jeune wana, bosali nini? Jeune wana bosali nini? Boyebi ye bien. Baltazar ya Witbank azali ye grand Baltazar na Witbank. Ndeko okutu ayeli kaka mikolo innocent Zulu, nayoki kombo na yo, inspecteur Zulu, yo obemisaki ndeko na Witbank. Landela mpe dossier oyo, osala justice. Soki osaleli mpe connaissance ya amitié, otalaki poule na yo avant, se ekomi tricage, mpo ndeko abeyaki Witbank mpo ebemisaki ye. Un Baltazar na Witbank wana azali na mwa bisika bosimbi ata mbata te, bokebisa ye. Ndeko ya bato bozwi ye mati na kuruze innocent, ata asalaki yango abe na ye eleki ya motu wana. To bino boza na bobima, bobima na basa bato te. Bino boka bato bobeti motu wana, bobima na basa bato te nde boza wana. Même les Sud-Africains sont des femmes mariées. Boza bana ba Sud-Africains mabala nde boza wana. Vous êtes conscient? Karma existe. Le temps que le karma existe, sachez-le que one day bino mpe flèche wana bobete aller retour nango ezalaka. Merci beaucoup na bandeko baza victime ya ndeko na bango mobali oyo azwi ka wana. Restez fort, restez forte. Mwasi na ye ezala forte, babokilo basemeki toujours fort et forte. C'était le votre Molakisi Mwana Nkasa Yesu. Étant que média, tant que journaliste, naza na droit ya koloba oyo na koloba. Tant que média, tant que journaliste, tokopesa mabe valeur te, tokolatisa mabe bilamba te. D'ailleurs akosiko nakoya sikoyo étant que citoyen congolaise, tant que citoyen de la société congolaise, nakoya sikoyo koloba po bokomi kotika biso mitakala na loyenge, bokotika biso bamitakala. Pula butu ezalaka bien, mais soki ekoleli yo moko. Merci beaucoup à John derrière la caméra. Merci beaucoup à tous pendant biso. C'était le votre Molakisi Mwana Nkasa Yesu. Conseil pe bino ba oyo bozolingaka basi ya bato ya mabala, botika. Bino mpe baoyo bolinga basi ya bato ya mabala, botika. Bino mpe baoyo bosali ba 3 ans, 4 ans bamarie, mais bozalaka donc oyo na séparation du sexe, bokabwana te. Tiki mobali koluka ndako, tika mwasi koluka ndako. Bosali 2 ans, 3 ans, 4 ans séparation du sexe, allez, mibali te basi libanda bakoma bavictime ya bolingo na bino. Une année, 2 ans, 3 ans, mwasi atimbelanga daniar na kati ya ndako no ava naye nini? Ngaka déjà ka 3 mois, 3 mois, mwasi opesanga sexe te, opianga niar te, no avanda te. Sikoyo ndako, sikoyo bosali 3 ans, 4 ans, 5 ans, bosali wana ndenge nini bale séparation du sexe? Vraiment eh basi, basi vraiment. Merci beaucoup. Awa toli oyo toli oyo koyoka te mitali, les conséquences est réelle. Les conséquences est réelle, mais ne faites pas ça chez vous. Merci beaucoup. Aimez, likez, commentez sur votre Molakisi Mwana Nkasa Yesu. Un grand merci na tata lopango, balobi asombi lopango. Captain eza devoir, captain akomi konguluma, captain bakimi bazindi ye nani le boss muya muya ndose timi ya makuta. Un mulubo ce qui se respecte, un mulubo captain qui fait mal à l'aise au M23 na minute ba M23 baza wapi? Tala ba M23, ba M23 bakimi, bakomi koluka nzela, bakenda ndeti bank, bamoni ye te. Ye nde nani? Boss muya muya ndose. Balobi mutu asombi lopango cash, bazwi mal à l'aise, mais bozala à l'aise, le panier circule encore. Le boss muya muya ndos lutoko na bino, batata mapango ya Afrique du Sud, bambote na bino. Mohamed Molika, seigneur de la ville, tata mapango, mbote na yo. André Tusanga Mekato Elima, tata mapango, mbote na yo. Boss muya muya ndos, tata lopango, mbote na yo. Samuel Tabiala, tata lopango, mbote na yo. Et pourquoi pas na batata mapango Tadeyo Kabunda wetu, tata ba mapango, tata ba mapango, mbote na yo. Bato baza ya mapango na mboka oyo, topesi bino bambote, bambote, bambote. Sharp. Fukama na bagenou. Yo sikoyo na mwasa mingi, explique biso. Nga na mwasa mingi totikala olalaka te. Naya awa na Afrique du Sud, naya na Witbank mpo na Zulu. Zulu abengisanga awa oluka mosala ya manzaka, nakutani na mwasi mingi na salon, tobandi osala ensemble, nazwi bango lokola famille na bango, bana mingi babanda koya na ndako. Na bakangaki yo, bakangaki yo na bambeti na oyo eza las oyo nini, oyo eza las, yoka, oyo eza las oyo nini, omoi nyonso oyo ebimi, oyo nyonso oyo ekomi, soki toyoki yango lisusu ya fou, oyo ezaki yo fo olongwa na wuti bank, oyo eza communauté. Yo olinga te mobali mwasi aza na kati ya bana, yo obisaki ke bango babebani, mobali akei, bana bakei, papa akomona bana ye te wana. Soki toyoki lisusu eloko ata yo kaka boye, bamoni yo na mutuka mwasi mingi wana otelemi, yeba mbala moko toa na excuse te, komataka mutuka na ye te. Soki na numero ne bloqué, babiloko nyonso yo na ye contact, yeba Witbank eza moke. Mokolo tokomona yo eni contact oyo bamonaki ata kidive, soki ata azoyepa na yebisa communauté congolais, babi jour bazwa baboma ngai na makambo ya nini. Soki asala vie, asala vie na ye na ndenge na ye, ocomprendre? Tozali na plan osala fo omoni moto apublie eloko ya te, mais jour makambo no ekobima lisusu, jo yo osambelaka Nzambe, toyebi te nini oyela. Évite oza na mwasi na yo na zemi, yebisa bena mwasi ya Anita, évite nga na vie, kobengaka nga te, nini te, koya kutu te, ata. Loba na video, loba na video, papa. Anita, boya nga na vie, atomoni nga. Kosobengi yo, benga biso, benga ta. Allo, toke. Anita. Omoni leo natikali mutakala likolo, loba mpenza ko Anita, benga kombo ne lisusu bien, benga kombo ne bien. Naboyi, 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 nayaki Afrique du Sud, naboyi, nayaki Afrique du Sud mpo na yo omona makambo oyo nyonso. Eza première fois na nga depuis nabotama namona makambo. Nazwaki bino, nazwaki bino lokola famille, mais tala oyo ekomi nga lelo. Naboyi, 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 naboyi. Naza na famille na nga, mama na nga aza na Kini, oyo aza na mposa kino so nazwi quelque chose natindela ye. Naboyi baproblème, naboyi baproblème, naboyi baproblème. Tanga kombo na ye. Natangi deya kombo na ye. Tanga lisela. Anita, yo mama. Yebisa Anita likolo ya mama na finga ya, yebisa ye, finga ye, finga ye, yebisa Anita likolo ya mama na. Lobako, loba. Finga likolo ya mama na ye. Loba bien, loba bien yo. Yakanda nde topeka omene na fika likolo ya mama na yakanda epe finga. Nasala eloko te, président, nasala eloko te, nasala eloko te, nazoyeba wana kili mpona wana, nazoyeba wana.